Zoé Matoko et Zakarlaï Washington. Moi, je suis en Zoé, tu as la vie. Je suis en train de faire la Merci. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Mbote na bino nyo soba landia, emisyon o eko di parkour nga izowe matoko na presentara po na bino na bokasite ya papa nzambe pui na bokasite ya sit o yo tolo belavi na ebike boza vrema ya kosepela tosa susu na papa okende Simon Pierre tozo betel susu toujou masolo ya politik konserna FCC na cash. Mbote papa. Mbote mwana nangaye, na sepeli pe mingi lukwa tukutani lileo susu mbala mbali. Mbala misato eh? Mbala misato. Okay. Boseza ina stadi ya mbali awa ya misato. Ok, na sepeli ya mingi antuka. Tozo sala musala pona makambo mboka na biso tala mboko yo bakoko na biso batikela biso mboka kitoko mboka ya mapamboli me batu bazo souffrir bazo mona pasi likolo ya quelques individus omoni bo vraiment to pesa no nzambe lokumu ndenge tukutani susu pona mokona lelo ngali kambali boso za kana no nzambe liboso nzambe apambola biso na ibandeli na biso na ndenge tokosukisa azala na biso apesa biso mayele apesa biso bwanya ete mission ile kakitoko na pambuli toujours moi si nangai mama bana nangai bangambi Louise na pambuli bana nangai nyoso na pambuli Igue Christelle Joël Naomi Manasse bana oyo to boti na ye na pambuli pe bana nangai bazali musika na pambuli Diallo azana Turquie na pambuli Charlie azana New York na États-Unis bana nangai na pambuli bango mingi na pambuli mwana nangai mususu Yannick nzamba pambula bana nangai apambula mwasi nangai apambula pe mokonzi nangai honorable Molendo Sakumbi muta motema malamu la noblesse dans le sang hein bato bakoki kopesa bango Congo basimba na mabongo basimba yango po bakomisango kitoko na pesi mbote na honorable Molendo Sakumbi na pesi pe mbote na leki nangai Adolphe hein mokonzi akaluka na pesi mbote na pesi pe baninga nangai colonel Roger Bumba na pesi pe ndeko nanga César Bumba na pesi pe bandeko nanga minyonso ya libota nanga mbote na pesi pe bakongole nyonso mbote na pesi pe bakonzi ya mboka na biso nyonso mbote sans oublier d'abord mokonzi na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nzamba pambola ye a protéger ye. Merci nga pe na profiter na pesa mbote na le grand prêtre 4 fois prêtre Washington le grand pays bilamba eloba depuis Bundes c'est-à-dire ba mbote na opi ngwana nga pe na pambolio lisusu pourquoi pas na mon président Papi Gen tolo belavi vitesse ya TGV toujours mama Congo Erga la bénédiction divine ba na Londres ba na Paris ba na Mokili Mobimba ba mbote na binu to beta sko masolo ya FCC na cash papa Okinde Maria Joana ya FCC na cash to ebiti. Nani abala nani? Pe nani a proposé ki nani libala? Libala wana pamule mwana nangai eza un peu compliqué. Libala wana. Libala wana eza très compliqué. Muto akosa yote. Biso toza bato to vandi na na bano ya biso ya base. Biso ni to vandi na bango. Libala wana na côté ya base yo ya cash bazana ngo d'accord te. Bakosa bato te. Libala wana soki lingeke za la malamu. Ce qui est lié à la malam, il faut mon konziamboka, aluka kuta na nabiso ba tutu zala kana base wana. Pwez la malam libala wana, il fallait bato wana ya FCC. Basi ngana no libolimbisi. Na ndege ba nyoko limboka oyo. Ndege ba détruire mboka oyo. Ndege ba bomina batu na mboko oyo. Po libala na bangwana esimba. E bongaki d'abord bango basenga bolimbisi. Atandenge bazolo bakeyo no balimbisi bango Mandela limbisaki Mandela limbisaki bongote Mandela limbisaki me basalaka commission ya vérité justice et réconciliation basalaka yango oyé otobeli makambo na yo nyoso mabe osalaki pona mboka devant batu bati commission mobimbe vandi Mandela kamata kikambala moko abalaya lobi no to tiki to limbisi silino. Non, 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 Mandela salaka bongote. Pona moni leki nangai Auguste Kabuya, secrétaire général à IDPS, aza leki nangai. Ponga moko na za cadre na kati ya IDPS wana. Makambo ya zolo bakeo, non, Mandela alimbisaka, non, Mandela alimbisaka, oui, toboyite toko limbisa bango. Mais
avec cette arrogance au bateau na bazanango. Naïebite soka landaka. D'abord bango balobate. Est-ce qu'il y a landaka malobo bateau na bazobi misati lelo malgré ma be au basali na mboko oyo. Malgré ma bébé sali na mboko baso continuer toujours na ba arrogance na bango. Et puis to zoi moi mukesi ma pardon. To mon to ebi mikoleleki Martin Fayulu candidat maléré o ya zo kité alobaka maloba moko pona ya pona président de la République toka justice ebengi sakai. Et pourquoi député o outaki koloba buzo ba pona président de la République ba bengi c'était na justice. Ezama wa mingi papa. Ngala koko sauté. Ba to na FCC bazana no ko s'accrocher na pouvoir. Président Félix Azoui nanu bza force ya nyonso touté nanu azu nyonso touté batonza nanu na force na banga pouvoir yo moni makambo amende neke ba minisa ki manzaka te yo moni tango bakangi mende tout ça ba même na président wana ya Janine Mabunda atelemeli yango mais lere bakanga ki ba député na o ya opposition yo moni bakipaki ata okipe yango ba beti yango kara na ebisio batwana papa muto ko sauté. Bazana motema ya malamu te. Bazana ba stratégie kaka ya kosala mabe. Balingi mboko oyo te. Ngala za somo meme ya kotanga bango te. Ba mwilanya wana osomona mwilanya wana. Obe minaku. Mwilanya. Boshab. Excusez-moi. Batu wana ba balumanu. Ha? Balumanu wana. Batu bazoko bebi sa mboko yango. Donc quelques individus ba kamati ba confisquer makambo mboka bango baliaka ba batu donc 80 millions ba batu ba banda ko souffrir. Je m'excuse pona batu wana na lobi na yo na so tanga kombo na bango mwilanya obeminaku lumanu bako konyoko la population boyete bako ki konyoko la population boyete na ba petit na bango ba maître kilolo na oyo mususu soki ba benga kae mwenze soki mwenze wana soko landi maloba soko loba na ba radio jour mususu na landi nani oyo nani oyo zaki directeur adjoint ya cabinet ya Kabila oyo kombo na nani mususu awa Kambila je crois ba benga kae Kambila azolo ba kae no toza ko discuter programme ya gouvernement. Tant que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as la continuité. On a bango, ce qui tu as dit. Tu as la continuité ou bien changement. Azo yokata sonité. Papa coalition, on a na kanisi na émission, on soussoye le kaki. Na émission, on a le roi Kinini. Neba ko Melissa Batu. Kinini ou a bololo wana kamukini wana. Ezo le kana mongongo te. Nazo yebisa bango bayeba ke coalition ezo simba na base te. Siko na base. Na bango batu bazali kolo banani vraiment ba comprendre vraie réalité pote moni base ne comme ça la ba trouble base nda so cadre bazo mela ça so comprendre réalité mais ba leader to so belo ni bazo banga batu na FCCT ce qui zaki notre leader papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba de res mémoire ba kuka osa ba bêtise batu na bazo salate sont des bêtises et puis bazo parvenir kolo ba ke ba na wana. Il y a des combattants, bazali ba civique. Il faut ba éduquer bango. Na ba na wana, na bango batu wana. Ba kupanana ngo il faut ba éduquer. Mais je crois que ba mwila nyawana ba bosha bwana. On il faut ba éduquer bango. Na neke ba détruire mboka oyo, ba détruire mboka totalement. Ba piller mboka oyo, ba baby si ba bomi batu. Hein? Bano ba ke banana baza ba civic banana ba sopi makila na mango pour le même alternance on a bazolo ba alternance pacifique mais alternance on est salami na makila ya batu et salami na makila ya batu ba rossi rossi nani rossi mukendi ba rossi mukendi et ça ka bango te même ba papa chebe nani comment on appelle mota droit de l'homme ba kufa barma tungulu ba tu ba kufi. Sans compter batouya, bah combattant IDP, soit batouya combattant, il y a IDP sur quoi. Naïb Saka Yongabi, plus de milliers bah combattants bah koufa. Même na base yano bah koufa rawana. Babo, nasina lobaka na batumba bah tumbina bah tuna katia permanence IDP. Isko pourquoi nyon soa na bah cadre bah zomo na ngote bah komo boma. Nazo comprendre te, na oti kolanda Kabuya secrétaire général IDP, na réunion bah sala ki na hôtel de ville. Asa kolobo, non seulement bato bah zako tia mubulu, hein?
to traduire ba kuna justice. Ah ça na courage à trahir base. Mais on les a trahison. On les a trahison. Ba kanga banane. Ba to bazo sopa makila lelo soki ye lelo pouvoir obazui boy. Ezali bana wana. Ya okanga nani. Nazo tuna yo akokanga nani ye kabu ya okanga nani. Kabuya okanganane kabuya yelubilo ye est ce que kabuya ye bakangaye ya sakota même depuis biso to mona passé makababa despe ba garde civile ye kabuya sakota kacho asepe la beti libakuna zelo hein asepe la beti libakuna zelo omoni bango baso ye bateke lelo soki bango ba komi lelo bango lelo soki ba komi boy na ba Jean-Marc Kabundi bay bake ezana ba bato ba sala oyo ba implanta ka parti ba sacrifier vie na bango na kanisi na ibisa ki ona emission elekaki ke biso to sacrifier vie na biso na ya bana na biso na basi na biso to sacrifier vie po lelo oyo bango akuti ba beti libaku na zelo nous on a sacrifié nos vies et pourquoi ce qui président Félix Abimi libanda ya mboka azoka ba décision mais ce qui azongi na mboka ba décision na zoaka on dira ça la rongol souté non mon baka dernièrement ko déboulonné mais jusqu'à maintenant mokonzi aza mokonzi na biso ana ba stratégie na azo sala aza na ba stratégie na azo sala alingi ko brutaliser makamu na makasité. Ce que tu as dit, c'est que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, notre président, a fait un peu de temps. Mais il y a un peu de temps. Il y a un conseil à Malamu. Quand il y a un parvenu, il y a un peu de temps. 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 Ça, c'est une trahison. Ngana landie na ba chantini ngobila ba telemi azoba ke oh batoyi bazo sala biloko wana so ba sala ngoli so kukanga ba ya ukanga au kanga nani ye ye kabuya au kangisa bana ona bazo sopa makila na bango ya kangisa bango lelo soki ye lelo ya munani ya na batu batangisi makila na bango ya kota kabuya kota akota akota meme kasho ya ne ya kota kasho ya ba garde civile akota kasho ya batu ya DSP ya muna ba ibu na lobi mwana nanga na zoko yebiso ke biso to mona passi na zo yebisa yo oyebi ke bazo pesa biso ba ba sete ba na kala talaka risque wana garde civile na despe bazo pesa ba sete ba sete ba tiana mabaya boko ndo tobola ba pine ya ba ya mituka wana ya ba ya oyo ya maya moto ya ba ya garde civile ba tindi bino ndo tobola ba pine wana bazo tinda biso quel risque. Mais il y a un rescapé. Il y a un tinda biso. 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 Il y a un garde civil. Il y a un salango. Ako kuchame ko koloba na bana na ke ba to baso sala nimuna to tradu na lobi na yeboy kabu e foye bake e coalition wana ezo kotate ezo kot ezo simbate tant que FCC na pese conseil azamwana na pese conseil aebi sabango wa FCC po yenda solola na bango ba mikitisa batika langage ya arrogance batika arrogance ba mwilanya batika arrogance ba obem batika arrogance ba kanga minoko ba baby simboka mingi ba détruire mboka ba bomi batu oyoki ba senga bolimbisi ba sala pe commission nazo ebisaye ba sala commission ya réconciliation justice vérité et réconciliation. Ma beau basali population, ba le kalibosa population, ba senga bolimbisi. Si ko soki ba osala ngote, si ko lo nini ri senga pour que mariage wana ekata. Soki basali commission ya vérité, justice et réconciliation te na yebisio mwana na ngai. Coalition ne ko simba te. Naza ko s'adresser na Kabuya. Kabuya, soki bosali commission ya réconciliation, justice et vérité, yeba coalition na bino ko simba te. Batuana bazana droit ya kufinga biso lisusu te ya koyaka na arrogance ya kolobaka mabe
na bato ba sopima na zolo bango bien na zolo bango bien soki lelo oyo bazo kumisa balobi ke passation de pouvoir hein pacifique eza makila ya bana ona itangaki plus de milliers de combattants IDPS bakufa batika maseki batika maseki baba na koloba nde na bato na bango baza ko négocier na bango bonza na maloba malamu nazoyi sayo tulanda ka bango akase tulanda kate maloba ebi makana muno ka bakambila wana maloba ezo bimana kati ya ba maître kilolo maloba ezo bimana kati ya minoko ya bato oyo lokola baba nani omususu na mona kalobaka mabe awa mwilanya baye di sabango va changer maloba na bango ou bien va vanda nye balingi kosenga meme pardon te baso yo kosanga kosakana na bato et puis kabuya aso ko pardonner ko lobake bako kanga bato ye o kanga nani donc bato yo ba sali baso pi makila na bango pona tenant c'est salama bolo bake bako kanga bango ye kabuya kota kasho ye bi place to uti ye beti libaku na zelote. Et pour ce totali Kabuya na Jamar Kabundi, nani peli sozo trahir na bango mibale. Bon bango mibale bako me basa ba complice hein bango mibale bango mibale makambo ele kara na parlement tant député na lobara pour na président Félix, mais tout mona ka Jamar Kazar aza vice président ya assemblée mais arresa ki ne. Mais ya ngona zo lobate tala ngai na ko bombe lote. Ngai mukolo mususu l'air na ibsa ko na pimela ka chi balambote na même ligne. J'ai un ami là, Max, Amemakanga et pas Philippe, président Félix, les droits de la chef de l'État. Bazaki na parking, Abinanga non, acte yo posaki, yako pimela, kouyok sa chiba la soni na kacha ya même ligne, toke na présenté et pas président Félix. Baye kuna na parking, tokei, président yambingaye, akanga na nzoto ambrasangaye. Marc Kabund a pesanga carte de visite, nala kiso yango. Les lots qui n'ont pas été mis à téléphone. J'ai la carte de visite Jean-Marc Kabund. Carte de Jean-Marc Kabund. Oh, y a Pessangaï. Tant que vous avez une carte de visite, il y a une carte de visite. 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 Il y a une biso balakisa biso ndengwanate papa etienne azako koyamba batutu même président Félix ndengo somona wana ayamba ka batutu nakasi boso mona simplicité ya président Félix mais Kabuya na Jean-Marc Kabund bazana simplicité wanate mukosusu ngai na lingina solo na Kabuya asabotangai mais na vandika na bino aza mwana bango ba yibi passe biso tomoni na partie. Yango moninga elite on a comment ko mena ngonga moko natika ko na bandeli boso ko travailler na baninga mais natika parce que na moni ba traître ba leka kebele na comment ko sala ngonga moko so na kutani na bato ya bazolinga ba baby sa parti na so ko discuter na bango pe ko tomboka na bango ko mettre bango en garde hein. Si ko to moni lelo baza ko invalider ba député vraiment mo ebele bazo ko tsa ba o bazwa quitter. Mais tout le monde n'est pas un peu de député, invalidé, mais à Tikalina, n'a pas service gouverné. Il y a un FCC, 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 et ça, c'est un groupe de Bandoki. Bandoki, c'est un démon. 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 Bandoki, démon. Baza batu moko insupportable na zoebiso. Tala kaka ne basali mboka. Me baza ko s'accrocher kaka. Humilité za na batu wana te. Même biso ba oyo lelo na ko sala mabe. Batu wana bino li kambo sali bo za mabe na ko senga bolimbisi. Batu na basenga bolimbisi te. Tala baza ko tinda même ba batu na bango ya ba beret rouge. Ba kende kumbuta na ba combattants IDPS. Et batumbi ba répéter les camarades batumba ba combattants IDPS na permanence ya limité batumbi ba combattants ya IDPS na permanence ya Lubumbashi ba répéter encore pour la deuxième fois
yebisanga sikoyo Jean-Marc Kabund na secrétaire général Kabuya depuis batumbi ba combattant ya Lubumbashi malgré ba kufité bazolo bilo basi ba lobi ata iloko ba lobi ata iloko na tunyo ba lobi ata iloko avant de kimia batumbi ba combattant mususu kuna na permanence ya Lubumbashi kaka ndeke bazi batumbaki ba oya ya Kinshasa ya limité batumbi bango kuna malgré ba kufa kité pour bazolo ki sabiso ndeke bazana imagine voilà. Au seul qui déclaration ta moko ya Kabund. Au seul qui a ta déclaration moko ya dans la secrétaire général Kabuya. Baza bana echente. Baza bana echente. Bana ya papa echente secrétaire wa mulumbe za biso ba oyo na tuti tolo. Eza biso ba oyo bilombe ya papa echente eza biso. Na zo il solo ki mwana na ngai. Bana ya papa echente secrétaire za biso. Eza batu mususu te, eza biso bilombe to teleme la. To teleme la, batu nyoso waza ko longwa, na parti tozo ko teleme la bango. D'abord, na kati ya parti na biso ndenge tozalaka. Ndenge papa Etienne alakisaki biso. Ezali ke, tango yo o trahir parti okeyi. Tango yo zolinga o zonga. Papa Etienne akoyebisa ke zonga kuna na suseline na yo. Bandela zero. Bandela zéro. Les lois, ils ont les lois, ils ont été camarades. Mais na papa Etienne, au trahir parti, ok, ba zongi si yo na. Na sous ces lignes. Kenero bandela kuna. Mais les lois, ils ont été camarades. Bakabundo, na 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 bakabundo. Moi, je te dis que, moutro kwa lokwa ngay, na beta kango tolo, pour depuis na kota IDPS. Ti lelo na trahira ta mokolo, na sala trahizo ata mokolo mon kote. Ata mokolo mon kote. Ata mokolo mon kote. Na zwa ba risque. Nga na luba kake, nza mende za laka nangaye. Nga na zwa ba risque kwa sakana te. Biso na uba kanga biso mbalaboni. Me na zwa usala po na mboka nangaye. Po na lingi mboka nangaye. Na lingi batu ya dea. Ya mubu ya pamba ba ya ko diriger population so souffrir ba ko tika batuna souffrance ozo yo kangai bazo sala soni Kabuya na Kabund na ibite soki bo mwana peut-être elingi a pouvoir e bandi ko zwa bango e kumi ko kumisa bango kwiti na ibisa ki yo yango wa na ibisa ki ngabi kwitia pouvoir kwitia pouvoir eliki kwitia mtu amela ka lotoko bakeba bazabana bakeba oyi mtu na ibisa ki mtu apesa lisese wanati Lutumba Simaro Masia. Abi kwiti ya pouvoir na mbongo. Ezaka kwiti mabe ele kaka ya mutu amela oya amela ka lotoko. Muni kwiti ya mutu amela lotoko. Siko kwiti ya pouvoir ele kaka mutu. Po mutu lotoko Ata solo ya pamba ya masanga deja bandi kwiti. Oyo ki? Amesana deja. Ya amesana donge soki kaka akote sika ba mama o balamba ka lotoko. Kwiti na e bandi. Nana ameliti kwiti bandi. Alo, oya pouvoir ele ki ya mutu amela ka lotoko. Nde banana ba bandi. Bakumi ba hautain, bakumi na orgueil. Non, biso la kisa biso ndengote. IDPS c'est la solidarité. Kolo poke IDPS ezonga ndenge vraiment ezalaka na époque na bino epi ndenge to ebeli yango. Esengeli vraiment osani. Mais esengeli omoni je crois papa moko aleka ki pe alobaki yango. Mokonzi azui pouvoir mais abosa na bato basala ki na papa na yete. Po eza biblique. Roi Moko ya Israël. Aboyaka koyoka conseil. Aboyaka koyoka conseil. Ya roi ya saliki boso tata ya roi wana. Atikaka bato basalaka na papa naye. Akekutu kusenga bango conseil aboyi ba conseil ba tata wana. Alingi kaka ba ninga naye bilenge ba vanda naye. Royaume naye ezwaki complication hein. Nasengi Na excellence, notre président, Tolingi Epe Mingi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ata la pe bateau yo basalaka na papa Etienne, a poussa bango pembeni. Na moni azwa ki kitenge Yezu, a nomé meme ye. Mais kitenge Yezu ba bateau ba bundisa biso na niveau moko kusaka na te. Ba bundisa papa Etienne na niveau moko kusaka na te. Formation ya gouvernement na nsele. Kitenge Yezu, pinga kasenda. Mubutu asengi na papa Etienne atia bango na gouvernement. Papa Etienne aboyaka.
Baki tenge yezo na ba combattre papa tena niveau moko ya kosakanate po biso to salaka groupe de 50 pour na ko protéger papa Etienne Tshisekedi. Président nanga ezaki na sotanga bato po bato baka na sao ba histoire ya lukuta non na tangi Moïse Musangana. Il était mon président to salaka groupe de 50. Il est président ka vice président. Moïse Musangana zwaka idée wana pona nini? Amona ki papa Etienne Tshisekedi tango asalaki na kati ya baninga na ye basayi ko linga yete na kotangi lo bato basayi ko bundisa papa eche na kati ya IDPS muto kwa birindwa soki bato basayi ko belela ye Moïse azobenga na bato na lebe bo benga ye Moïse te ba papa lo kwa lio na zo bimisa yango po bato ba pe ba verite liye upe ya bando linga papa eche te uzo yo kanga na zo ibisa yo nde to salaka group nde na na zwaka idea ko sala group de 50 Moïse est président, vice président. Partout est-ce que papa Zali, papa Etienne Zali, tout ça qu'on kende, pour na kokenge parce que baba oyo banani ba nyamusi muvingi. Parce que linga ko sentir vieté, ko luka ko chrétien ko critiquer. Attends tout qui va que ça la réunion est pas papa il est yo. Côté clinique ngaliema, biso to za na sima. Réunion Zali na Mbinza, biso to za na sima. Réunion Zali na salle des eaux, biso to za sima. Tout ça, il faut protéger vie. Nabaninga na yo, tout le monde qui est là, tout le monde qui est là. Tout ça, il est là. Moïse Musangana. Même bango il est Moïse Musangana, il est même malgré que nous sommes là. Mais l'ombe, le roi, on a continué. On a continué. Oh papa, ngana ngai bango ba yibi bango tout. Oyibi tangwana papa na zoyibi sayo réunion tang bazo créer union sacrée na salle des eaux. Ezalaka ba modérateur donc ba auto ba grand leader bazo vana na podium likolo. Ba grand leader ngo banani. Papa Etienne. Papa Kibasa Maliba. Papa Liaou. Papa Mbouakem. Ba yoko kamato ba parti mususu papa Ileo Songwamba. Nangunza Carlibonde bangonde basofa na podium ba kamanda na bakengo na se ba kamanda bakengo na se on a deuxième équipe na se botala ngai nguza wana mukulu wana nguza za kusala modération na salle des eaux nyamwisi muvingi aye abandiko critiquer alobi non président Etienne akendeki na nsele. Akende okutana na mubutu yango na mubutu anomaki ye nomination ba population ba boya kaliboso oyi baka ke papa Etienne tamba nomé premier ministre na mubutu population ba boya kango pe atosi yango alibi ko non na boya yango allo réunion ya union sacré nyamwisi muvinga lingia critiquer président Etienne oyi muntu akata modérateur maloba alo balisu alo bate ngai na lobi stop. Papa Etienne doit s'expliquer. Pourtant, on y a mis mon vingi à lobby. Batunyon so bayoki. Il faut y pas s'expliquer le bonsoir Batunyon. Ngana katangunza karibon de maloba ngai. De gazaka muta. Leon akutu na kina makila ya moto na ki jeune pour sikona koli hein. Vraiment. Na katangunza yo ibaka ngunza karibon. Grand diplomate. Na kata ye maloba. Kibasa albino stop tika président Papa Etienne a s'expliquer pe. Papa Etienne perd le micro à répondre. Nyamwisi Mufinga, Akimi na salle des eaux, moni salle des eaux. Les lots qu'on a na zolo bango, bateau bazaka na katia sa. C'est jour wanande nani ayibakanga. Moïse Musangana. Na force wanande ayibakanga. Ah, oh mutu wande nini. Nda benda kanga mbala, pembe na noto kreye kaka, mouvement ya 50. Toba na ko protéger vie, pour tout moni vie bazo bundise trop. Oh non, Kabuya, Jean-Marc Kabund, vous voyez bité. Ok, merci. Vous allez quitter. Ouais, merci, Théo Kendenasuka, papa. Vraiment. Zéna, mon conseil. Question à Souka pour qu'il te clôture. Tu es bité sur quoi entre FCC et Nakash, nani, oyo, azo, sala, gouvernement. Mais yo, zo, l'andangote. Même le premier ministre, on va dire qu'on nomme. Premier ministre, on va dire qu'on nomme. Et bazo, sala, entre FCC et Nakash. Premier ministre, aye bien été. Il y a wanga na ki angomu kolo ba yamba ki kuna na muninga na na chibala.
alobi ayebi na ete kuna bazosa lango entre FCC na cash même yo moko premier ministre na akoti na négociation ngote. C'est terrible. Nasi na ebisio mwana nanga conseil na pesi bango coalition wana hein. Attendenge kabuya lobi ba kokanga bato hein. Aye bakaka eko simba te. Soka linge coalition na simba. Aye sa to FCC. Basala commission à réconciliation vérité et justice. Tobi misama ba benyo so basala. Ba tumbi ba tulokwa ba makaku. Ba ibi na ngoso. Omuli ba immeuble tondi na kisasa. Bango hein. Mutunyo sasa lumano azana immeuble. Obin azana ba immeuble. Mwilanya azana ba immeuble. Peut-être yomba banga otika pour suivre tiki. Si. Non, congolais ça monter mamalamu. Il suffit que kaba ya bandi mama ben na bango. Makamu kutambula malamu. On a clôturé ka c'est puis message à souka pour na batu ba ota. Pour na message à souka na za ko yebisa na bandi konanga ya cash na FCC nga na za doyen. Na zo beta pe tolo na za doyen. Na sali pe musala na parti. Na tikaka c'est parce que Na mona ki ba très très balé ke belé. Nde na benda ka nzoto na bina ko travailler ngamoko. Na zwa ka ba risque ko travailler ngamoko pour na mona ki ba très très balé ki. Ba kan sete ke non. Nde na solo ba boy. Ba tout na ba to Kinshasa ba ko sa. Wana. D'abord ba so se kanga ba dio be bozo pouvoir nde yo za nde ni kaka wana. O ba luka na ville mais ba ninga no ba zo pouvoir kende na pouvoir na bino. Bazozo melanga ya ville mubimbawa po ngana zaka toujours na ville bazozo melanga na ville ao jum susu na kuti bako baba nani ba parlementaire ya Fayulu awa na onatra vie oh moni telecommande za na kingakati bazozo se kangaye mais naza ko liteti lelo da oyebi kengana zo liteti lelo bango bavandi hein bana ba distraction na bango bazo ela ba pouvoir mais ngana zo liteka kati lelo. Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Lolendo, na sengi baleki nanga kabuya. Na Jean-Marc Kabound, ba mikitisa. Bala na lokola président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Ta la simplicité. Donc on a besoin qu'on compte pas forcer, basé dans la simplicité, pas mikiti ça. Na la question quatre, Kabundu m'a appelé sanga, il m'a dit que tu na président Félix, les on a président, comme il a nos présidents, bah présenter ngai, na Max, a présenté, bah non papa Oyo, c'est un grand combattant, na parking y a même ligne, a ici président Félix, papa Oyo c'est un grand combattant, président dengaza wana yebi, a yambanga kanga na nzoto. Kabundu a su carte ya pesinga. Tout clôturé. Ok. Bon, maluba nanga ya souke zeli kaka. Ah, maluba nabisu ya souke zeli kaka. Réconciliation, justice, vérité. Commission ala salama. Po, kinini wana le kana mungongo. Po, ezo le kate. Kinini wana, ezo le kana mungongo te ya coalition wana. Batika ko menase batu. Kabu ya komo menase batu. Abosani, car on a deux mois, trois mois, oh, bandi ko bosana ke, ezali ba na wana. Bangonde basali po ya zala. Abeti li bakuna zelo. Ha? Akumi ko ba, oh, to ko mona sali ndengona, to ko kangaye. Papa, na sukisi ya koloba kaka ndenge na ebisio. Commission basala commission. So balingi coalition na bango esimba. President lo baki yango. Alobi yaye po na ko sala réconciliation. C'est le moment. À ça, la commission a réconciliation, justice et vérité. Vérité, justice et réconciliation. Président, ça, c'est la commission. Pour nous sauver la coalition, nous avons ici. Mais ce qui est là, c'est papa. Nous sommes la Pounda. Nous sommes pas pour là-bas. La personne numéro, c'est toujours papa Simon Pierre Okende, combattant, grand cadre, premier cadre à Saint-Alphonse à Matete. Formé na 90 na Saint-Alphonse à Matete. Na pesi numéro nangai ya WhatsApp 0998 32
92 57. Na PCP numéro ya Orange 084 078 56 67. Na zongeli WhatsApp 09 98 32 92 57. Oh ya lingi kokuzanga contact abengi ngai. Merci nzambe apa mbulambo kanabiso to sala musala bobo sana conseil ya biso ba mikolo biso ne to banda yango biso biso nde to banda yango baluka biso to aider bango d'abord parti na zéro s'adresser na na Kabund et na kanana na secrétaire général kanana Augustin Kabuya na zolo bana yo parti ça ba sous celle l'union se faire kokufa na ville ya Kinshasa. Bozo denda denda kaka na balige balige. Parti c'est la base base ezali wa sous celle na baseline. Boya to sungabino ngana na posa biloko wana bozo wela wela kuna. Boya to sungabino bo pesa ba fiche ya adhesion. Bo pesa to sala musala to tele misali sous ba sous celle na baseline. Ya ngonde sala ka force. Ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Poza iko zongi sa biso nyoso toujours na base. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup. Merci Nabino Nyoso Bozalaki ebele bolo de la vie. Pesi mbote na ndeko na biso Adolf Nzita, lindalala ya quartier. Ndala ya quartier Congo. Moko ya bana ya INC na Fédération Ngalima, en tout cas ndeko Adolf bambote no yangwana ndeko Adolf Nzita, combattant ya INC. Tolo de la vie. www.tolobelavie.com TOLOBELAVIE.com Zoé, Matoko, Zakarlaï, Washington. Moi, dans la terre, Zoé, Tolobelavie, Mokile Sala, Otiabamona, Namouriema, Kalate. Merci.